Ngala ko le bana président Félix. Mouluba soka komi na mbongo. Azui bozui. To moni mouluba na balabala ngindi. Poye ba ke mouluba ngindi. Oye ba na parti andako na ye. Saki ya fufu. Saki ya masangu. Saki ya makala. Ndakala. Babito indoko yeba ke moto wa gani. Mouluba jama ko bonga. Omoni yo ke mouluba bongye lo waliboso. Abaniko tonga so de moto. Eza rate. Donc dans ça j'interpelle le président. Pon angayi je suis... Je me pose la question, pourquoi tu bandaka likambwa so de mouton? Et baki si nini na vie abato. Or, na 37 ans élite y a eu des pèses. Et loko yali bosso otro wako kota nango. Lelo yon population ngaka sepe la bi. Ah, bato wa salibo yon stadi elo wako lia. Mais lelo yon bisonyon so peuple congolais, to zeli so de mouton. Apor nango peneza makasite, to lingaki. Tang yon bandi pouvoir, o bandana bilo wako lia bato wako lia sepe. Oh, yo sali déjà, ils ont malamu, mais yango ligaoza la priorité, te, par rapport à ça, kafoufou. Yango mato se pela dollar et kiti, dollar et mati. Une bonne chose, dollar et kiti et mati. Tondimi. Mais par rapport à bilo wa wulia, zaga natalo mokwana.